Mbote na bino bandeko, eza nga lisusu mama Henriette Kilumbu Shembo. Nakoti mpona kolakisa recette mosusu. Bino baamoureux na baamoureuse ya barecette, mpo motu nyonso na mokili aliaka. Sans kolia, kovivre te. Ata soki olie lipa, ata ti ezaka kolia. Lelo nakoti na recette, bandeko na ngai, na recette ya mbisi oyo babengi milonge. Milonge wana, bato mpe bauti Lubumbashi na banzi bayebi yango. Mbisi na mbisi mpe ezalaka na nkombo nango. Milonge wana yango oyo. Milonge oyo tosi tosokoli yango. Milonge oyo eza mbisi ya kokauka, mais ezalaka pete mingi. Yango ezala na problème te. Soki omeki kolalisa yango butu mobimba na mai, papa, mama, okokuta se mikuwa esi ebukani bukani, okozanga ata mosusu. Ezalaka mpo na ngai, bamisusu baliaka yango ntina mitu na yango. Mpo soki olingo, par exemple, olingo olingo olamba yango, milonge oyo, okozwa, otie yango na mai ata 10 minutes na mai ya mungwa. Otie mungwa, ekoti kaka mungwa moke, ozwi, otie ata mafuta, okalingi yango kaka, olie. Soki olingi mpe kosala na sauce tomate, osali, osopeli yango kaka, osokoli yango bien, otie, obwakeli sauce tomate. Ndenge nazolamba yango lelo, milonge yango na mobesu yango oyo, yango wana na banza ebele mpe bayebi yango. Moto moto aza na nkombo abengelaka yango mbiso. Bandeko, conseil gratuit: okoti yango na mai te 30 minutes, otia yango na butu nde totiaka bambisi mosusu, bazombo, banini, okokuta mikuwa esi ebukani. Yango nde sikoyo nazolakisa ndenge ya simple, ndenge ya kosala. Ndenge ezalaki mobesu boye, avant kosala mosala na biso, basenga tosokoli déjà maboko, tolati kitambala na biso, ata elongi ezomonana te. Tosi tosokoli maboko, tosi tolati kitambala na biso mpona kolamba, mpo suki soki ekoti na kati ezalaka mabe. Moto azolia, bamoni suki, epesaka fo. Yango wana milongo tosi tosokolaki yango. Nasokoli yango kaka, nalatisaki yango na mai te. Mpo na milongi oyo, tala, nasokoli yango kaka, metala, esi bandi déjà kobukana. Tala ndenge ezali, esi emilembeli nango. Botala elongi nango, yango oyo. Oyo nasi nasokoli elongi nango oyo, yango ya mobesu. Na banzi boyebi mbiso tobanda kobenga yango milonge. Awa ezolakisa yango wana ya eza mbisi moko kitoko, elengi kokolia ntina mutu nango. Sikoyo na milongo oyo tokotia biloko mingi te, biloko lokola bambisi akokaka komeka kotiaka batangawusi te, bafeuille de laurier, bamuscade, okoka elengi ya mbisi te. Lamba yango simple, ndenge ya bokoko: mafuta, matungulu, tomate, c'est tout. Tomate na nga mpe nakotia yango. Tomate, tomate na nga eza ya kotela makasi te. Nasi nasalaki yango na brenda, eza tomate moko eteli pete. Tolanda kozwa milonge na biso. Nalingi te buka na Nzambe. Yango nde efaki tosanguka na ebongaka mpe na nzungu moko ya monene ya espace, ata mpe na pano okosala yango wana. Totie yango na moto, milonge na biso yango wana. Na kati ya milonge na biso tokotia poireau, babengi ndembi, poireau ya milai, ya matiti ya milai wana, yango wana. Tokotia matungulu. Tika topanza matungulu yango, mpo nalingi te kobalola yango. Bomonaka ata na kobalola yango, nabwaki tomate oyo nasalelaki na eteli makasi mingi te. Nde yango tokotia mwa ail. Ebongi babiloko te esthétique mingi, okobebisa biloko ya kolia. Totie ail, tona bango nde tolambaka na Congo. Ntango mungwa mpe tozwa, mpe tozwa mpe mungwa, totie mungwa, mungwa mingi te. Nsima nango nakoka kosopela tomate likolo. Bomoni tomate na ngai yango wana, ezalaki na brenda, nasi nanikaki yango na brenda. Après wana tokozwa mafuta moke, mafuta mpe eleka te, mai mpe eleka te, ekoki boye. Ata moto ya régime akoki kolia. Bomoni supu wana ya tomate na tie, supu ya tomate na tie. Nde sikoyo napelisi moto na ngai, napelisi moto na ngai, nazotia kaka mai moke na eloko ya brendo nasalelaki mwa tomate. Ezali mai moke, nalingi te mbisi na ngai ebukana. Soki ebukani, mawa trop. Ebukani, natiaka tomate yango kote na mbisi ya kokauka. Nga mpenza tomate akopo nasalelaka yango mingi te. Natie kaka mai moke, ekobela kaka na mai. Nalingi te ebukana. Yango wana, bamama, bopesa nga ata 10 minutes, etoka tomate wana, ebela matungulu wana, ebela nde bongo wana tokoprésenter yango na sala. Eza eloko moko ya easy. Soki olingi mpe kotia pilipili, okotia pilipili, ekotoka na pilipili, okotia pilipili. Nafiniki yango. Bopesa nga 10 minutes. Bambote na bino na Dimbola, Papi Bola, baninga na nga nyonso. Bamisu bazoba mama are, tozobwaka te. Soki olingi obwaka, opesi libanga, olingi libanga, olingi makambo te, osalisi mpe koto oyo, mpo tozosumbaka biloko, tozosalaka internet nyonso, tout fait nombre. Bambote kaka na bato nyonso. Ok, bye. Deuxième partie ezoya. Ebela, etoka, na tie mai moke kaka na mai wana nde ekobela. Ok, bye.